motema pembe ya farina esalelanga gato ya bonheur zaya mosala mo mebe ndenge nini yango aleki kitoko na 18% eske maboko na etende etangisa lisala soso na nikidiki fleur rose ezanga mbuma me bato bandima risque ya baepine ebongo yo fleur avec bafruit ba épine pe sève na yo miel na fronta donge yango mpe nazwa yo tala bacicatrice ya bolingo yokanga yo mawa